moko ya bien tolingi biso mpe bazola biso bisa misala tosala misala maboko merci penza mpona papa na aumela mama ikabopeka ye azali te azali ya nzambe tala aye kotala biso babola na centre ya secte asali biso de la première fois tomona papa tiela biso ministre ya handicapé sera mobutu tomonango te sera lumumba kasavubu tomonango te batika ye afanda azali ya nzambe pouvoir eza na maboko na ye papa bato bamuye te tozoloba ke abundela tous les congolais tiela papa mabondeli place papa azali afanda na kimia mboka oyo ekobonga botala campus ndenge bongi toloba mingi te abandi nano ya moke yango wana biso mpe bandikape tolingi papa vi na biso bongisa yango ebonga to batika baninga baosenga bambongo na ba200 francs na magasin wana papa alingi biloko wana eza soni oteli bandikape ka moko boye osala misala mabongo un mois ozwi salaire tolingi bongo merci boza te a bakombanta bato bakombata ta boza te le peuple viva cher congolais toaka na ntongo mpona kopesa autorité politique bongo te bongo te mpo bandeko na biso mingi balingi masolo ya bar bafongoli bar bakomi ka bar na bar actualité ya mboka batie yango mopanzi le peuple viva Lumbe Mwete Oekoya Fatube le peuple suivant. Chers Congolais, combattants et combattantes, bonjour. Ilukamba, Premier ministre, chef de l'État, son Excellence, Monsieur le Président Fatou Beton, a PCA 72 heures. A déposé des missions likolo ya mesa toyebisaki bino awa bileki bango bikoki peuple congolais lobi FCC oyo nga nabengaka mbala ebele fond de criminels congolais baorganize marche balobi marche na bango eza mpona soutien ya bainstitution ya mboka ya respect ya taux de dollar oyo ezomata na mboka ya lipa nde mati peuple congolais azala na nsima na bango basoutenir bango mpo badeklare makambo wana peuple congolais peuple naïf boeskize nga terme mponga mpe na peuple congolais la FCC baye na bacoin baye na baarrêt de bis esika bakuti entroupement bayebisi bango bozwa bafige parti yango à chacun akozwa $5 na fin ya marche na biso peuple congolais lokola azala ne na nzala abosani pasi oyo kanambe amonisa ye pendant 18 ans azwa yo lokola nyama na kati ya marche wana Shadari na kati Némi Moulani na kati Kalef Mouton oyo azalaki grand patron aner oyo anyokola peuple congolais au jour na bakashe basala mabele pasi oyo bayela biso batiela biso bamai ya moto lobi babimi libanda na balabala baobi te tosala marche mpo na kotelemela dictature na kati ya mboka peuple congolais oyo azalaka na nzala ayebi koluka mbongo te ye aozela miracle eyela ye mosala ya mwele eyela ye liboso ya ndaku bapropose 10 000 francs bakopesa ye na fin ya marche ye mpe na buzoba nyonso abimi libanda azwi polo ya kanambe hippolyte atie na nzoto cher congolais bopesi nga pasi makasi lobi mais dieu gros la police nasali déclaration ngai te alobi marche tomoni lelo esalama nano to na histoire ya Congo banda Congo ezala Congo
marche oyo ebandi na 8h juste esili na 9h juste marche yango na suka ya marche peuple oyo bazalaki corrompri ke bapesa bango mbongo na fin action nayebisi yo ntango komi ntango ya mbongo Shadar akimi na mbongo Nehemi mpe azwi ndambu na ye akimi na mbongo nayebisi yo peuple afashe azwi baeffigie badrapeau bapolo bacasquette ya Kanambe Hippolyte atumbaka te sa nini atumbi tolakisi bino parti politique oyo abanda idéologie ya marche apesaka eloko te apesaka mai ya opio te apesaka jus ya 500 te apesaka polo te apesaka eloko te abengisaka apesaka mot d'ordre peuple congolais ayoki mpe asaleli yango bongo to bongo te tomoni buzoba mpe ya FCC na miso peuple congolais okibimaki libanda poso ya $5 na suka na yango ozwi liboso fimbu ya nzambe bameli bino mbongo epuis nayebisi yo okozala sibir peuple obimaki libanda lobi oyo lakisaki ya Kabila oyemi banzembu olobi bolembi Kanambe te Kanambe asala azonga tellement ke yo comprendre politique te obosani mpasi Kanambe amonisa yo Kalef oyo ozalaki na nsima na ye oyo tyoki liboso oyo batelaki elobi aboma yo jour au jour alesa nzoto na yo congolais mpe ya banyama mais lobi yo obosani yango osali n'importe quoi mpona $5 na fin ya buzoba cher congolais naye koconscientize na ntongo ya lelo bokonzi déjà peuple congolais azwi yango bokonzi ya mboka ezongi na maboko ya peuple congolais nayebisi yo oyo bosala eza distraction politique eza oyo boolobaloba te badéclaration bosala ya buzoba te politique eza diplomatie Fachi Beton aza mwana mayele oyo nzambe atini alongola peuple congolais na kati ya pasi alongola prière oyo ya kosambela au jour pourquoi nzambe osalanga azala congolais Fachi aye wana mpo asunga ye peuple congolais mayo comprendre ete opesi Fachi Mukongo oke mpe ya Kanambe Hippolyte olobi basala bazonga mpo na suka bapesa $5 quelle maturité de pesiva tokotina masolo ya mboka premier ministre Sylvestre Lukamba lobi ate komona chef de l'état asenga audience basola na ye avant kende komona chef de l'état atini conseiller privé na ye un premier ministre chef du gouvernement atini conseiller privé aleka na média pour s'adresser na chef de l'état oyo esila kosalama te après amoni baréaction oyo peuple asali un premier ministre Frank Dion aleli alobi un premier ministre aosolola président de la république les médias azangi koyeba bureau na ye to ayebi azangi koyeba nini eloko ozolakisa bino FCC akomi na suka Fachi Beton alobi miette ilukamba soki oza na mposa osolola ngai na ye tokuta na conseil des ministres lelo vendredi oyo nyonso oza na mposa oloba yanga chef de l'état leka na conseil des ministres oyebisa ngai yango après ordonné en urgence napesi yo 72 heures oyo akotikela nga lettre na ya démission tobosani te malamu ntango Célestin Tunda Kasende bainterpelaki ye na justice bainterpele akei baauditeur azongi alobi ye mei ayebisaki ngo akende baosala ngai leo te na ozonga Fachi Beton ayokaki ayebisi alobi papa naza na posa ya démission na yo yebisa ye mei alukeli remplaçant Ilukamba lokola premier ministre tellement ye aza na posa ya souci ya coalition mais non souci ya peuple congolais alobisi
ndeko na biso Kasende ministre ya justice a démissionné ye pe Sylvestre Tulunga a démissionné Fachi Beto mwana mayele asalaka na ngonga alongolaka soni ayebisi ye naza na posa ya démission na yo Kasende akendeki kotika démission na ye après avoir kokata ye connexion ya conseil des ministres balobi kende koyebisa ye me alukeli remplaça lelo Kasende a démissionnant ilukamba oyebisaki biso soki Kasende a démissionné yo mpe kodémissionné biso peuple congolais toseka démission na yo chef de l'état ye mo mpe alobi tellement yo oza na souci ya peuple congolais te oza nde na souci ya coalition ya baindividu amoni mpe mosala moko osala te ntango yo ozalaki problème ntango oye kokoma premier ministre okutaki to ya dollar na combien lelo dollar okomi combien yo mpe mpe babiloba bafaci akoka mosala te gouvernement nde asimaka batashe ya kolandela makambo nyonso wana na gouvernement toza nango baza gouvernement ya peuple te gouvernement ya baindividu ya kolanda baintérêt ya bakanamba epolite ya bainjection ya kinga kati me Fachi Beto ayebisi bango mpo na bango abuo lelo conseil des ministres ekota Fachi Beto apesi bango dada atimi yo premier ministre kende Lubumbashi mission de service le ministre de défense kende mission de service botika ba vice kabilo ba jouer intérim abimisi 122 ordonnances mwana mwasi atangi yango de 17h ti 22h sans komela mai et puis na masolete libre ordonnance ezalaka après côté en vigueur ezalaka après 48 heures mais nayebisi bino kosisa otanga ordonnance ya mwana mwasi wana mbala moko abi na mission na sisi kotanga yango ekoti en vigueur ilukamba FCC batie maboko na mutu baleli to balelaka te basani baleli to baleli te 122 ordonnances yo Sylvestre Ilukamba au stade de déclaration lobi na tikali koyeba makambo wana te ça ma grande surprise juge ya cour constitutionnelle abimi ebisi alobi na mibeko ya mboko lobi te ordonnance au chef de l'état ezalaka yo premier ministre faut signer yango ata moto aza interimi na yo akosile yango lelo conseil des ministres chef de l'état ebisi Ilukamba aya kodéposer lettre na démission kuna lelo mpe eza procès ndeko na biso tobengi na nkombo ya papa Tito ayebi aba kamere moyibi ya mbo lelo nde makambo eza wana lelo kamere abengi des avocats bauta France oyo bazalaki bavocat ya soki ya Sarkozy baya kodefendre ye tala mbongo oyo atie me abosani na minute oyo Congo ekomi na état de droit bapimeli bango bavisa des avocats français bapimeli bango bavisa il fallait bakoma dia lelo mpo baleka basala na procès mais lelo ntango ka nayebi so papa Tito aoki lisolo ke bajuge oyo akatelaki yo 20 ans ye wana batie président ya cour d'appel ya Gombe kamere bileki ebiko makolo makolenga kamere aleli aokisi baliso babi des avocats oyo obengaki bapo basambela yo bayebisi bango mpo na bango visa abuo pia nayebisi oyo kamere crise azwaka te akoyi crise bon kamere akoyi crise bakende ngalema me na kati ya mutuka tomoni kamere avandi na mwasi na mine baosimbaka nango baokarisane o azwi crise kamere olinga te mpo na yo 20 ans na yo ya sire peuple congolais comprendre que kamere azalaki pilier ya monene ya kanamba Hippolyte tous les secrets oyo alosamba na présidence nayebisi yo ebandaki kokoma mbala moko mpe ya kanamba Hippolyte
po kanambe nani ndeko na biso camere oto benga caméléon azaki pion yango moni ntango bakangi ye Olive Lembe ake kuna kotala ye kotala mwasi na ye amide na famille na ye sikoyo Florida Shebe akufa o boboma ndeko na biso kosimu Chimanga yakamukendia na Thérèse Kapangala. Est-ce que vous avez déjà temps à raison de la famille là-bas? Au la caméra, on dit ah, bah kabal na biso, nyonso na maye. Oh, papa, liwo yoka la présidence. Oh, ezalaki 20 morts. Tu sais que dans la kat, ya liwo wana. Na nzambe lokola ina tina fachi, abeti bango bord à virage. Na mito na ebisa bino. Fachi beton oyo mtandako lela o kanambe wana ao René kaka remaniement ya armée na démission ya Benoît Luamba aza président ya cour et quand si FCC matanga FCC baleli Benoît Luamba na mitso abaki lobi na pourquoi aboka photo mobile na Facebook na France avec mon tour la Tour Eiffel. Maintenant on va mis tous les secrets au FCC tous les cabales bobi yango malam na kati ya mboka soki parlement et boaki mibeko ya mabe te voter ba loi ya mabe muta ya validaka yango ezala cour constitutionnelle bongo to bongo te cour alaki na maboko na bango ba dinosaure en cravate rouge sikoyo batemi kone na miti oyo cour ekomi na maboko ya fachi mpo Benoît Luamba nde asimbaki tous les secrets ya FCC bazalaki na bakabale ya kodestabiliser chef de l'état kabale na bango ezalaki ya kodestituer chef de l'état na poste na ye mpo bango batya tambwe mwamba bazokisa kanambe na poste ya kozwa mokonzi ya mboka Benoît ayebisi bango alobi ngai nakomi na ntango ya kosala su mabe na mboka te ntango nakomi nango eza temps ya peuple congolais azwa justice ya solo abi chef de l'état pour votre information naza na liste ya 150 députés oyo bapostula te oyo FCC eyelaki nga baliste wana likolo ya mesa nanga na nome bango ya konome abi ezokamwisa ngai mutu lokola minaku azotya makelele na makambo etali makambo ya mboka eske ye bavotaka ye na miti oyo Benoît Luamba ake na bakombo nyonso na kati ya CPI tous les cabales tous les complots eza na maboko ya CPI oyo ye moko alolia na bango alomela na bango alobi na miti oyo nakomi mikolo naza na posa na silisa vie na ngai na kimia nyonso vision oyo nango fachi eza vision ya kosangisa mboka ya kotombola mboka alors naboyi na ngai makambo soki na bino kende epai ya kanambe kodepose lettre na ngai ya démission akoyesanga poison Kabila zwi matanga abengi Corneille Nanga mbangumbangu alobi bino bato ya Katanga boza mitema mabe bakatange boza batetre Kabila leli me baba wa Kyungu oyo basala bapesa Kabila kombo ya Kabila mpo Kabila kombo neza ya Kabila te kombo neza ya kobambela kombo na ezali Kanambe Hippolyte Kanambe alobi okokamwisa biso si c'est réellement biso toza batetre mpa na yo zana nani oya na Congo na boti ya mbula chaussure kuta ezalaki te osomi chaussure na maboko na biso topesi yo kombo ya ndeko na biso Kabila le père Laurent Désiré toimpose yo bala tolakisi yo koloba français yo lingaki tozalaka na nsima buzoba na yo mpo na yo Kanambe ya buo pia na miti oyo nomination ya bagénéraux John Numbi aleli mpo John Numbi ayaki na bakabali ya mabe mpo na mokonzi ya mboka mpo na mboka Congo na miti oyo John Numbi
tous les cabales na ye eza déjà na mai na kati ya bagénéraux nyonso bazalaki ebele mais oyo bazalaki koyoka faci bazalaki 120 généraux oyo tout batikalaki bazalaki na nsima ya kanambe mpo bazalaki barwandais mpo bango nde baye na kanambe awa faci asali mayele abengi bango nyonso alobi boya tous les généraux naosala remandement nazonome bino na baposte ya likolo epuis naotinda bino bokende kozwa formation ya sika mpo totombola arme ya mboka na biso abengi bango nyonso oyo bazalaka na kivu bazalaka wapi bazalaka na bafond boya nasola na bino azwi bango akofre bango na Béatrice Hotel azwi savet oyo bazalaki na nsima na ye na bulu ya be na vision ya kotonga mboka elongo atie bango mopanzi ntango baye baatel yo bino mo boyibile bango bakasofe ya baposte mpo bayibaka bakrea bakokasa bapiscose mabe fatango bakomi atie bango na Béatrice avion États-Unis d'Amérique ya Pentagone kili mununda eyaka na aéroport esali nini eye ezwi tous les généraux nayebi so tous les généraux bazalaki na nsima ya kanambe polise baasu na mboka te na miso baa na États-Unis d'Amérique balibanda ya mboka na miso nayebisa yo ye wana mpe Israël alalaka te alobi nga mpe na tika bongo te 50 chars de combat nayebisi yo na kati ya Congo 12 000 armes nous fabriquons en 2020 na kati ya Congo ye moko boyika le vieux boyika le vieux amatete États-Unis d'Amérique alobi te nga moko naotinda autant Pentagone force one bakita na kati ya Congo na miso yayebisa bino peuple congolais FCC baa na kati ya filet premier ministre Lukamba nomination na ye ezalaki ya normal te banoma ye sans le savoir batinda informateur akende koconsulter majorité parlementaire pour eyebi nomination na ye te ekwa premier ministre pour votre information bango faci bata yebise malamu naza obligé ya kotravailler seul liboso avant na nome bino façon nazo travailler ezalaki ku malamu que façon oyo nakomi travailler na bino elongo alors na 72 heures yo otikela nga démission ve tito le ve ya mate ve na biso tito moyibi ya yoyo boyebi ye malamu lelo procès na ye toyebi te so masolo eza ndeye nini FCC lobi bakosi peuple bazobi peuple babi te topesa bino kaniaka peuple azoba mpe alandi bango me na suka ya masolo Shadak Némi Moulane mene bakimi na mbongo peuple afashe atuli badrapeau na miso nayebisi yo peuple congolais ezala bomoko longola un tribal mpo na dollar yo olela mpo na dollar ezomata ekita te bata FCC baza machine ya fa congolais na kati ya bandako na bango oyo baobimisa foi au jour faci asile partenariat en États-Unis d'Amérique kala mingi te fa congolais babomana ndako ekoma nde bamaputa toyochange monnaie oyo ezoya ya sika dollar ekozala na se monnaie ekozala likolo sikoyo nayebisa bino bolela susu te mpo na dollar mpo kala mingi te faci ayemaka badollar monnaie ya sika ezoya na mutu ya Tshisekedi wa mulumba peuple congolais na conscientisation na ntongo ya lelo partout oyo ozali na bawenze na nzela na mituka consommons faci beton aye wana mpo na peuple congolais mpo na famille politique na UDPS te mpo na tribu luba te mpo na peuple nyonso bato ya zandu bobengi ngai boyebisi ngo bobi comment expliquer chef de l'état afongoli état d'urgence mais Gentili Ngobila aboyi kofongola zandu seke bakonzi ya mboka bakomi mibale bokamusi ngai fo boyebaka mboka nde etambolaka ntango ozomba état de droit ifo yeba ndenge mboka esalaka nini etambolaka zandu na biso bakonfina yango avant de confinement ya coronavirus bongo te bongo te zandu na biso eza na makambo na justice entre société tobengaka na kombo ya Saficom na gouvernorat provincial
Jatini Ngobila comme premier citoyen de la ville, maire de la ville, chef de l'État à Fongoli Nyonso. Mais est-ce que quand il y a Jatini Ngobila, il y a quoi il y a presse, il y a que Fongola Zandu, oh, il y a Kanga qui bon côté. Quand la minité a collègue le premier citoyen qui a annoncé le peuple a eu Sabango à Fongola Zandu. Mais ceux qui a s'entêté, à celle qui a été mais la justice déjà kataki marambo nyonso. Et peut-être qui sont ça fait comme raison, mais droit qui ba nombre ya contrat o ezaki nango ba komisi yango mukie pour assis contrat na ka bisaka sanini akende. Ceux qui sont dit bila s'entêté à kokuta na biso base dans ce mal bon to bon côté. Peuple congolais le conseil des ministres to ba décision belé ko ya kuna na kati. Zala vigilant, longola un tribal, longola o ngamulu bangam tete na toka ba congolais. Tous dans la bomoko, tout le monde bituma poto sangisa FCC. Oh bato benga bango ba dinosaure en cravate rouge, pas que ne libanda. Déjà mon collègue est signalé. Ces pays calamité na kati ya Congo, la RDC. Avocat canadien, ba côté qui dossier na bango la kati ya ces pays. La côte cabine là 150 plaintes. 150 plaintes dans ce pays. On va fouiller. Oh, Banzima qui a un collectif, il y a un avocat canadien. Quand la minute est au-tinda, j'espère que Beka Kanambe et politique vous dit. Kaka, Zala vision. Contrôle. Pas de l'homme sur la facilité. Il y a une facilité car la minute congolais a osé l'ingénieur à cause de la congolais. Bon, tu vas monter. Tu écoutes dans la lobby, le temps 7h30 pour la maçonnette à Limboka. Je dis, je vous remercie. Tabolingika songa lungo bia lungwate. Songa linya lungwa combattant manifester yango. Combattant tolingika songa lungo bia lungwate. Plupart aussi tomoni Gentini Ngobila Gentini bafu. Azui o tobengi document na bango. A signé document na bango pour la marche. Plupart aussi Gentini Ngobila bake ba déposer mémo na bango animé yango pe lisusu azui acte. Yango na yebisi yo combattant yeba bien tokotika bango te. Plupart aussi topesi mise en garde na biso na Shadari. Bolanda ki déclaration à Shadari azalaki clairement pour na koloba. Alobi boye. Nazo kebisa bato bazo sakana o tobengi na Lyon. Bolinga te Lyon ala muka parce que Lyon na biso azaya kolala. Lyon ngo azanani. Combattant d'élite nazo pesa yo kanda. Combattant d'élite nazo pesa yo kanda. Na yebisi yo na moment oyo soko kutani na mutu nyonso ya FCC. Combattant ezali na opération boma mutu nyonso ya FC parce que baza bandokimine biso tozolinga mboka bonga. Plupart aussi na okende le plus loin. Na S Mobimba bao bazo soutenir ba rebelle na S Momeza banani. Mais tala bazo kosa biso. Kabila uti kozala bo okakiba combien de tout o to bengi ba rebelle. O bando ça la teneur na kati ya S. Mais lelo bali ko apprendre biso nini. Combattant yebi sans déconner za mupanzi. IDPS aza machine à politique. IDPS yene mutasimi monopole ya mboka oyo. Parce que les 13 parlementaires, bango ba créaka IDPS, baza ba congolais authentique, baza la mangwele. Bango ne na moment oyo ba telemi parce que ba kangi mboka mobimba, ba lobi Congo ezonga na ba congolais authentique. IDPS viva. Combattant lobby oyo to benga John Numbi. John Numbi ba kangi eto eza biloko Facebook. John Numbi lobi nga kati sa frontière à Zambie. Aliaka ki maraka sa côté à frontière à Zambie à se déguisaki na ebisa yo baja migration bazongisa ki ba ebise mona mai awa moyo bima par rapport bozolanda mokonza mboka za sage fatia za maele makasi lokola aigle yango omona ki na état d'urgence tozalaki nango a libérer makamsu mais ba frontière aboyi ko libérer papa tozosila na bango ande bo ute kolanda même o to bengi plainte ya ba canadien o ba uti ko déposer lisusu ba confirmer yango d'ici awa d'ici semaine tozo banda lundi
délégation lisusu ya baja ya CPI na Congo bisika ozali yebe toyebisaki bino mama Olive Lembe akendaki komona oyo tobengi mama Mad ake kobondela ye mama Mad signalé quand même Fachacha na se tokendaki le plus loin ya koyebisa bino lisusu Kabila abanda kosenga intervention ya Katumbi parce que selon conseil pe bapesaki na bandeko na ye ba Jeannette balobi totala na moment oyo no tobengi tango ekomi mobulu il fallait oluka le plus moyen vite okende ata exil nayebisa yo combattant Kabila asengi intervention ya Katumbi aya kozwa na jet privé na ye abi Katumbi ngam nasala yo ya kosala le plus moyen po tobimisanga awo combattant d'élite à part wana Kabala lobby échoué par rapport à Nitoye Baki Gédéon King Wazaliao Gédéon King Wazaliao par rapport à Nibabo bien à Kingakati ce que la mouki même au Kenaba pourquoi Kenaba ba point chaud kala ba jeune moko bazo manaba na ba point chaud na ba re bazana ba Kagoul Ming ezali ba jeune wana ba che bango mikolo peut te basala ka ba action peut tozo telemela ba major mingi oh baza en complicité oh tobengi na ba kuluna major moko Kimbansek yeba déjà kala mingi te tozo tanga kombo na ye major wana ake azo travailler oh tobengi na ba kuluna soki amoni délégation oh tobengi ba militaire musu ba kitu sur le terrain peut être basa la ratissage azo benga ba petit kuluna na ba lungwala ba palais yango la pesi longonya to lini fachi na moment oyo na ordonnance oyo a signé asala oyo tobengi changement de commandement oyo tobengi ya commandement oyo tobengi ya ville ya Kinshasa parce que Kasongo toyo komona ye aza mutu ape perdre maka combattant toyo komona Kasongo aza mutu ape perdre maka ndenge nini mutu lokola na mer mende banda vi na ye marche de santé asalaki lobi babeti ata gaz te ndenge nini Shadari akia marché lobi na banemi babeti bango ata gaz te toyo ko comprendre ete Kasongo alakisi biso aza kabiliste combattant toyebisi yo zala serein soutenir Fachi lelo bolandaki lelo procès ya papa wa Kaningining Alliance King Vital Kamerhe ebandi bolandaki bandeko na ye kuna na S Kamerhe bande bakangi eske azongisi mbongo na biso papa Tito eske azongisi mbongo na biso me ndenge nini bandeko mosusu tomona na S ya mboka na biso bazosala marche ete o balibere Kamerhe o Kamerhe azala akite papa baye ko comprendre ete Kamerhe na moment oyo complot na bango babongisaki ete baboma mokonzi ya mboka baéchoué soki olandi mikolo oyo même bafuite oyo bande kobima na présidence eyebima lisusu te mpe mikolo esi oyoki conseiller moko akufi papa kobosana te oyo tobengi juge président bauta koboma na procès ya Kamerhe soki otali juge wana babomi ye par rapport à nini kobosana te nazalaka na souvenir ya homme politique moko ateyaka biso na ndako Christopher Ngoyi alobaka bokeba na mutu oyo bozobenga Kamerhe soki bosali erreur bokokufa lokola nguba yango omonaki biso tolaki na ye musika il ne peut se vivre combattant awa tolobi na RDC Fachi ou rien parce que aza de notre aza likambo ya mangwele azokata na makambo eza na bapeyi ya bapaya na makambo oyo papa bauti kolanda bino moko Trump kuna na États-Unis d'Amérique eza kita mpo na makambo ya COVID-19 oyo moto akosa bino te kende awa oyo tobengi na Angola tala to na bango tala $100 eza na combien kende na Afrique du Sud moto eza ya kopela biso kutu na yo tozo vivre bien par rapport ya nini lelo bato ya FCC bakosa bino te est-ce que Shadar aliaka lipa te tosolola combattant est-ce que Shadar aliaka lipa soki Shadar aliaka lipa alakisa biso bango toyebi bie baliaka bape ole mais lelo Jani Mabunda Fachi ahonore basi atomboli ye na kati ya assemblée nationale mais lelo tolobawa Jani Mabunda mati na kati ya assemblée alakisa biso lipa papa nayebisi yo gouvernement ya Ilu Lukamba yeba déjà kala mingi te bazo démissionner en bloc toyebisi ye soki aza mobali a démissionner tolobi lelo à partir ya lelo Fachi beto ayoka biso par rapport à nini
na conseil des ministres les okota lelo tolingi lukamba akota combattant est-ce que bolingi lukamba kota awa biso na bino lelo tolingi lukamba soki aza mobala tembe ayoki makambo wana esepelisi ete adémissionné a moto akoremplace azali wana kitenge ye parce que FCC na minute oyo nazoyebisa yo kolela banda bachangeaki bagénéraux kolela lobi bino bomonaki sur le terrain botalaki même na boulevard bomonaki même na pem azalaki sur le terrain azosurveille bapolicier mpo boyebi bapolicier na biso batonisami na esprit ya bosododo lobi bomonaki bino moko pembeni ya policier elakisi ete policier na moment oyo kasongo aza kabilise biso tokoancharge na bango UDPS viva kombata na actualité lisusu toza nango sur le terrain yeba déjà awa bandeko na biso oyo basalaki remise et reprise lobi commandant opération ya S Mobimba loyi basalaki remise et reprise abandi déjà musala asengi abeti mbela alobi boye il fallait pas identifier tous les militaires oyo tobengi ya FARDC parce que bamonaki Kagame abanda kozwa ba militaire rwandais azo ko infiltrer bango na armée na biso plupart aussi naye kolanda oyo tobengi commandant opération ya force navale ye pa beti mbela alobi boye à partir ya lelo oyo tobengi ba militaire nyonso ya force navale bosola suna ba politicien te bisika ozali ye pe naye kolanda lisusu combattant oyo tobengi ndeko na biso awa oyo batie na Kinshasa oyo ya coup de cassation asalaki mpe remise et reprise nayebisa yo badossier bafongolaka te basali nini dossier ya liboso parce que nayebisa yo oyo banda remplaçaki Tunda ya Kasende vice na yo wana azosala mosala ya kitoko papa bayebisaki bino les 5 awa madame Karine oyo tobengi ndeko oyo Kanyama apani Kanyama kasongo mpe babengisi bango oyo tobengi na justice il fallait bakende kotala susu combattant toyebisi bino tokokende malembe toyebisi bino démocratie eza pasi il fallait komesana nango parce que lere tozoloba awa Faci Beton lobi bomonaki oyo tobengi chef d'état major oyo tobengi ya Uganda lobi bazalaki ne pour parler na oyo basololi masolo ya ngolo parce que déjà là tozoloba délégation ya armée ya Russie bakiti deya na est papa bomonaki Mark Amer azalaki na bato oyo Faci anomaki na lutte contre la corruption ayebisi bango clairement bato FBI bokotravaille na bango baza déjà awa eza makambo kobeta masolo te bazali déjà awa bisika bozali combattant déjà emonani na miso ya bato nyonso FCC avant marché il fallait apesa à peuple congolais mbongo biso bakongolais to changer likolo ya mateka ebele balakaki bango 10 000 francs ebele mosusu bazwi te toleki na triomphal wana bamosusu bavandi ntina makadamu bamosusu bavandi ntina prince bamosusu bakoba obunda likolo ya mbongo boni okoki koteka nationalité na yo likolo ya mbongo devant baétranger congolais tozala na bolingo tolingana tosoutenir mwana mboka oyo lelo azobotola baposa naki na maboko ya bapaya azopesa yango bakongolais authentique papa FCC azolela pamba te babotoli bato oyo bazalaki na bango parce que Chanel alakaka biso na bino awa alobi soki bazoyoka te bakoparalize mboka mais lelo Shadari est-ce que aza na ta na pouvoir koparalize mboka yango toyebisi yo combattant azala calme to soutenir Faci aza de notre aza ya na biso ya liboso aye kopartage na biso oyo tobengi makila moko parce que akolinga biso te tonyokwama akolinga te biso tozala l'écart awa tosimba na main dans la main. Merci. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, l'an 1 des Basseyane Nanga. Métamorphose et décollage de la province du Haut-Ouélé. À la manœuvre, Christophe Nanga. Avec abnégation et patriotisme, les gouverneurs Basseyane est déterminé à lancer la province du Haut-Ouélé sur la voie du développement intégré. Interview,
prise en charge des malades, la maîtrise de la propagation du coronavirus, Dr Eteni répond à toutes les questions. Économie, la baisse des prix, les combats permanents d'Acacia, Bandoubola. Dossier Eshima, mécanisme national des suivis historiques et réalisations. Focus, Sele Yalagouli propose des nouveaux paradigmes de développement indispensables à la relance de l'économie. Nation, championne du social, Agnès Mouad Nawej et la CNSS offrent $1 million dans la lutte contre la pandémie Covid-19. Moussa Mondo sensibilise et prend en charge des personnes vulnérables. Parité, Olive Lembe Kabila, modèle de générosité et d'entrepreneuriat féminin. Afrique, un déconfinement aux multiples facettes. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.